Zaiko Langalanga fête ses 55 ans depuis 2 jours. C'était le 24 décembre dernier, donc il y a 2 jours, Zaiko a totalisé 50 ans d'existence. Nous allons, à travers dans cette émission, vous raconter les différents épisodes de cette belle histoire de Zaiko Langalanga, qui serait aujourd'hui le plus vieux orchestre qui existe encore en République démocratique du Congo. Mademoiselles et messieurs, bonsoir. Bienvenue dans notre émission Congo Musica Musique. Aujourd'hui, nous allons parler de Zaiko Langalanga. Zaiko Langalanga, oyo ekoli sibiso plasto, tokoli plasto, toyebi musique ezande Zaiko, oyo, et botami na 69. Zaiko botami le 24 décembre 69. Lobby, avant-hier, le 24 décembre 2024, Zaiko Kokisaki Bongo, 55 ans. Tant Zaiko Botami Biso Tozaba bébé, la 69, Naza na 6 ans, laquelle école primaire. Donc, Zaiko et orchestre c'est au Kolinango. Sauf que tu as 6 ans, tu as Zaiko déjà d'abord parce que Tolinga qui musique qui passe que Zaiko est penda populaire. Et moi particulièrement, na Kanaba ina ebaki Zaiko bien, puisque papa Wemba wako benga Gilles Shungu Wemba Jonathan wana abana ko na quartier na biso azolanda mama Amazon bako benga Marie Rose akofana na avenue Bula na avenue Kasavubu baba la mibale kaboli biso nzobe na Shilwangu l'autre mona Jules Aleki Jules en tout cas Toyebaki Zaiko déjà dès le début. Na robete la bino mwa les docteurs na vivre paix pour na orchestre ya Zaiko. Les autres yito beta histoire ya Zaiko, oh toyebi yango par cœur puisque eza histoire vécue. En plus tokota là banani ba marqué penda histoire à Zaiko, dans la bino selon ma propre analyse, banani ba marqué Zaiko et puis 55 ans et après, tout ça la ligne pour 55 ans. L'anniversaire ango il est kaka boto sala ke loko te. Tom mekana nuko sala ta moi eloko pona 55 ans Zaiko yo yango wana tobandi. Alors na bandi tokobana na histoire à Zaiko, Zaiko e botami ndenge nini. Zaiko e botami sous l'initiative ya mutu moko babengi ye Marcelin Delo. Christian Soro laksabiso photo ya ba fondateur ya Zaiko. Initiative ezalaki ya Marcelin Delo. Azalaki garçon ya Kasavubu, voilà. Bon, moni ma photo yo. Tozan la archive belete, même Google a pesi ce belete. Bon, moni les 4 photos. Bamonte, babanda, Zaiko. So, bandi na droite na likolo, na gauche na likolo, eza DV Mwanda. Barobenge Vital Mwanda. Na loboko na ye, Mlongombe. Na se, André Bita. Bon, on a loboko ya Soukatato ya Kolokolo, oya Mukokoli. Babengiye Marcelin Delo. Marcelin Delo azali bongo mutu azwaka initiative. De Zaiko fondateur comme tel. Azade tambalo baka fondateur et l'axi mutu azu idée pe atie ba moyen pour le salam. Mais Marcelin Delo, Christian s'il vous plaît si on peut garder la photo. Marcelin Delo yé azwaki initiative. Alobi don photo sala Zaiko. Yango Moni, Deve Mwanda, Mongombe, Nabita, Bango, Tcheye Poa, Po Zaiko et Salama. Et tout est parti, et pas il y a Gégé Mangaya, na Popo Kabaka numéro 10. Gégé Mangaya, Azalaki Bongo, musicien, il y a tout Zaïna dans le temps. Tant Zaiko et Bandi, Papa Wemba, Moutazaki n'est le premier musicien recru. Et là, pardon, là, deuxième musicien, Oyo Bango ba recruté. Mais ko créame à Zaiko Zalaki, papa Wembande aiko tala ba masalaye, aye likanisi, ba sali test papa Wemba yembi, bato bazaki tout ba moni, oh garçon zo yemba bien, nde ba zui likanisi, non to sa l'orchestre msusu to bomo ezaki liboso, ba ko benga bel guide. Ba bandi à partir en tant que papa même sali test naie et puis devant moi dans mutazaki ma casse na relation publique
le lendemain, comment on a papa Wemba, papa Ebisaye, non, il faut y avoir tout ça, l'orchestre, il faut tout le combo. Papa Wemba Azali Bongo, musicien, Yami Balé Oyo, ba rekite na Zaiko, Yali Bosso Zali, Manoa Kouakou, Pepe Feli, Yem Tazaki musicien Liboso Bazwaki, Yami Balé Eza Papa Wemba, Yami Sato Zali Bongo, Josar Nyoka Longo, Oyo Bakenai Koluka Bongo Nanjili. Histoire à Zaiko Bisono Stoyebi, Tori ko répété Nyoso na détail te, Torozaka ba grand détail pour marquer histoire ya Zaiko. Tango orchestre Zaiko et Bandiko Salama, ba te belé ba yaki ba test, Toyoki même, il paraît, ceux qui vendent, ceux qui disent ça, il n'y a pas yaka test pour à côté na Zaiko. Mais babo yakaye, parce qu'il y a un enfant à côté à cimetière, tout ça va commentaire. Mais le vrai fondateur à Zaiko, Toyebi était, mais Toyebi ke bazaki 4, nde bazoka initiative, basangani nde basala Zaiko. Donc, Oyeba fondateur comme tel, ça n'a pas d'importance aujourd'hui, puisque ça fait 55 ans, et ça va débat mon coup ici a dépassé, ça n'a plus d'importance. Nous sommes sûrs et certains que Zaiko le Lekoksi 55 ans, sous la direction de Josar Nyokalongo, qui était parmi les premiers musiciens, il y a orchestre Zaiko Langa Langa. Tant que Zaiko est bandit, les premiers artistes musiciens Bayaka, et Zalaka Bongo, Nyokalongo na lobi na bino. Ensuite, Papa Wemba, Robenga Gilles dans les temps. Ce qui Christian Kolaksebi sur photo ya Papa Wemba, voilà. Shungu, Aza parmi les musiciens, Liboso, donc premier chanteur c'est lui. Ensuite, Josar Nyokalongo. Tozali Bongo Pena Evoloko, Atramo. Robenga Anton Nickel dans les temps, dans 69. Voilà, la 69. Le Anton Nickel. Et puis, quatrième chanteur, Ezalaki Bongo Mavela Somo. Il y a Outaki côté à Gombe, dans l'orchestre Moko ya Mboro la Bongo, Baobe Rango Super Bovin, Ezalaki Netiba Leki Atuzaina. Mavela Somo, a Outaka Kuna, Ayaka, Abetaka Kuna, la GG Mangaya. Tant que quitter les musiciens, il faut maintenant que ça là, répétition et puis que ça là, Banzembo. Alors, Zaiko, il y a une musique, il y a une expérience de musique. Alors, il y a un service, il y a GG Mangaya. GG Mangaya, tu as mingite et pourtant, tu as créé Zaiko artistiquement, tu as créé Zaiko, orchestre Zaiko musicalement, et ça, Tata Oyobomon na photo, comme on a GG Mangaya. Yem talakisi manua kubilo ke bele ya kubeta na ba chanson na bango ya liboso. Yem tapesi bango ndenge ni ba tretaka nzembo, ndenge ni ba kompozaka nzembo, ndenge ni ba treaka nzembo. Tango ba kena studio yem talakisi manua kubilo ke bele ya kubeta. Kombo na ye GG Mangaya boyoka kiye azalaka na Super Bovin, akendaka na Touzaï na place à Betty longtemps, azalaka pe orchestre na ye, Touzaï na Mopia. Mon poids, et puis, Aero Kende na Oke Jazz, place à Oumelaka, Nandenga Longo na Oke Jazz, Aye na Zaiko, et loko ye a créaka artistiquement. GG Mangaya, a Koufi il n'y a pas longtemps, a Bela Kimingi, ti a Koti Kabiso. Donc, dans l'histoire à Zaiko, faut pas dire, GG Mangaya a été très important. Ye Moutou, à l'axi Zaiko, premier pas na bango, yako sala banzembo, yako sala ba corps belé. Kosala ba corps ko ndenge nya kolamba nzembo c'est GG Mangaya mutu alakisaka bango. Mais na tango wana tozalaki pe na Zamongana Enoch yem tazaki accompagnateur bazaki mibale et aki na GG Mangaya pardon na Zamongana le meneur Christian Sotokomona photo ya Zamongana. Zamongana bazaka mibale ye na Teddy Soukami. Bango nde bazaki mibale ba accompagnateur. Na basse tozalaka na Damien Debo, mais toluki photo na ye na ba archive en tout cas ezalité. Bon, na bandi toko bato ba ko salsa biso na ba commentaire, so boko tinela biso photo ya Damien Debo, ye pa ute côté à Gombe kuna azali premier bassiste ya Zaiko. Avec oncle Bapius,
Ye pe azaki bongo tango Zaiko et Bandi. Oncle Bapus, ye azali parmi ba premier. Voilà, bomoni Oncle Bapus, azali parmi ba premier bassiste, il y a orchestre Zaiko, Langa, tango et Bandi dans 69. Na Robert la biloni l'anecdote, Oncle Bapus, au départ, azalaki na guitare na ye, mais azalaka musicien te. Po kota na Zaiko, tango GG Mangaya azo aidé Zaiko basaka ba répétition, ba la guitare, ba la makambo ebele. Ye Oncle Bapus, maman na ye azalaki homme d'affaires, maman na ye azalaki mutu ambongo, azalaki na orchestre bako benga Kintoeni. Boyebi ba orchestre ba yombe Kintoeni national, maman na ye azalaka patronne kuna. Donc Oncle Bapus azalaka na guitare na ye. Wana eza Zamongana, azalaki l'un des accompagnateurs avec Teddy Soukami. Mais la kobeta histoire, il y a Oncle Bapus, Nerenini à côté de Zaiko, selon Delo Marcelin, tant la bête histoire à Zaiko au départ. Alors, Christian, si c'est l'histoire, il y a Oncle Bapus, d'un côté à Zaiko. Oncle Bapus, Azalaka, chaque fois pour Zaiko est loué guitare naïe, Baïko peut ça y est, 5 Zahir pour louer guitare naïe. Mais Zahir musicien té. Mais jour Moussoussou aïe, pour 5 Zahir à location, Jeje Mangaya Azaki na mwa mia, Azaki na mwa nzala. 5 Zahir ba pesaka Jeje Mangaya. A pesaka Bapus pour la guitare, yé alia ki yango po alia ki nzaleleka ki ale mikate na potopoto. Alors, pour la reflater, qu'on soit esprit à Oncle Bapus, à bien Oncle Bapus, au lieu d'appeler ça 5 Zahir, on lui a fait guitare. Pourquoi le mot n'a pas l'accent guitare pour qu'on t'en a Zaiko? Oncle Bapus a sepé la ka, dit à Yaki Koko Zaiko, a bané qu'on prêtait bango guitare au départ, et puis, babi non, qu'on lui a mis sauté, kota penda yé kolapé. Ndé monique Oncle Bapus, mouta comme ça qui est musicien Zaki, Jeje Mangaya. Ça, selon Delo Marcel, Jeje Mangaya, pardon. Yende pas Zaiko et Banda et pas, nanda kuna bango, na lupang na bango. Yena Delo Marcelin, bazabandeko. Moutazwa qui initiative, ya créé Zaiko. Le Jeje Mangaya, a ebisi Oncle Bapus, pour la guitare na yo, ko le sabisote, mais pesa bisoka atobetaka yo ko tapé na Zaiko. De Jeje, à côté ici Zaiko, à côté ici, pardon, Oncle Bapus, na kati ya Zaiko, langa. Tozaki bon l'accompagnement de Rolo Bapé, Tozalaki dans Teddy Soukami. Teddy Soukami, Azaka na bamanoa, ku déjà l'orchestre di bosso ba robenga Belguide. Ndenge l'orchestre Mozaïka, l'orchestre répétara répétarate. Teddy Soukami, ayaki kokota, na Zaiko, azaki comme accompagnateur. Yewana Teddy Soukami bozomona. Voilà. Yepe à kota Zaiko, kaka na misu makasi, azaka musicien te, nandenge, ayaki kokota wana la Belguide Debria, là comme accompagnateur na Zaiko. Wana sobe tellement histoire là, premier musicien ya Zaiko, langa. À part Bango, na solo, na ebisabino tozaki na Pepe Feli. Pepe Feli azaki yemoko. Mais, mutu mususu azaki na kati ya Zaiko barobenga e Matibala. Pepe Feli, torozong il a l'histoire na ye, parce que cet homme est très important pour la musique congolaise en général, surtout pour l'histoire ya Zaiko. Na on peut sabino ba détail tout à l'heure. Pepe Feli azaki très longtemps yemoko soliste. Zaiko azaki na doublirte. Mais mutu moko azaki na kati ya Zaiko barobenga pe Matima Zéphirin. Ye azalaka chanteur ya ba nzembo pop barobenga ngo variété, ba nzembo popi, ba nzembo ba chanson pop. Matima Zéphirin. Ye azalaka bongo chanteur pop. Abanaki koyemba tamoko azobeta guitare. Ye pazalaki na ebandeli ya Zaiko. Tango tozaka na kati ya Zaiko na ebandeli, tozaki pe na Mbuta Machakado. Mbuta Machakado azalaka pe chanteur pop. Voilà, Mbuta Machakado boyebaka ye. Tokotala na histoire, ndenge nini akomaka pe koyemba banzembo, tobengi typique banzembo normal ya musique na biso, comment koyemba rumba. Ma part Mbuta, tozaki pe na chanteur mususu, malheureusement tozi photo na été, bako benga ye Pierre Nkumu. Azaki moins intellectuel, il n'y a pas un chanson pop, mais
tozui photo na été mais boye baki azalaki au départ. Alors comme Doumer tozalaki na Baudouin Micho, mais malheureusement photo pe ya Baudouin Micho ezate na tango wana Mary Jo tango aye na Zaiko Mary Jo azalaki pena ne bandelita ye mwana retard Mary Jo abandaki kobeta mbunda selon Dès le Marcelin, réalisation se rose à photo et à Meridio. Meridio a bandai ko betambunda dans les temps. Voilà, Meridio. Il y a peut-être raison la histoire na ye. Meridio a bandai ko betambunda. Comme Bundezaki neti moi Sony a yekoli drum, nandenge Meridio a rekoma drummer na kati ya Zaiko langalanga garçon oyo. A ça l'histoire me tolo ba même il y a musique au niveau international. Malheureusement, tozaka penza na politique wana ya ko reconnaître batu te ya ko tia batu penda poids. Meridio est très très important la musique africaine, la musique congolaise en particulier. À part Meridio, tozaki pe lokola na Bimi Ombale, yé pas zaki penda na bandelita yaki moi quelque temps après quand même avant sortie. Bimi Ombale pe azalaka na ebandeli, yé pe abandai ko yemba abandai ko beta drum. Mais kobeta drum na tango, voilà, Bimi Ombale, a kobeta batterie, donc drum, na tango banzembo pop. Bon, avant concert, beta na banzembo pop, et puis, yé aye koyemba, et puis typique et bandi. Bimi ya bandaka na pop, nandenge tokoyoka histoire ndenge ni na komaki, koyemba banzembo ya rumba. Na bandi wana bomoni osatire ya Zaiko, tango Zaiko et bandi, na 70. Na 69 orchestre Salami, mais Babimaka na 70. Na 70, tazo sabino to yebi histoire à Zaiko par cœur, parce que wana to si to komi batu to komi na mayele, 70 ans Zaiko et Bimi, to komi na 7 ans, donc na yebi Zaiko très très bien. Papa Wembaya Karota l'Amazon et pas inabango, n'a même raconté une histoire que j'ai gardée. Jour moko, Papa Wembaya Koluka Amazon, père Amazon a landi papa wemba gamba naleki Amazon mo barobenga Lambert balanda papa wemba kima akenda côté ya baka ya batu bayebi bandal bien papa wemba ki kobata ma côté ya baka ya tant komi côté ya baka ya bazolanda muyebi batu biso to tchemo poa te amuyebi te muta sovaka papa wemba yaki vient na biso moko akufa Marius Gangale abandai koleka azaka joueur ya Vijana ezali équipe oyo papa wemba azalaka entraîneur na bango physique papa wemba ayekolaka pe ko entraîner équipe azaka entraîneur ya vie wana to benga Gangale Marius Gangale ye mutapekisaki non bosimba ete mais pourquoi bozo bundisa ye na ndenge likamango ya kotika batiki papa wemba kei. Tant to koli un jour, na betela papa wemba histoire, voilà, puisque na kutana na papa wemba plusieurs fois, na sala même interview, na beteli vieille histoire, na bi papa wemba ozo yeba susu, sérieux wana père Amazon azolanda yo. Ah, yoka vie beaucoup là, ah ipo. Tata wana moya kazaka matata. Azaka matata na ngai ve matata wana. Nga bi ozo yeba susu to abi na yebiko. Papa menenga yipe mutako sexa abinanga ipo ondre yopo alaka batu bako menasenga ngabi avie nazaka petit adimi abi petit ndiro zalaka to seki donc papa m'a se rappeler na histoire wana donc ça anecdote qu'on a vécu na début à Zaiko c'est vraiment notre vie tango Zaiko bandi ko zo forme bibi na 70 ba première chanson na bango ba BBC ezalaki sous, sous la direction artistique, Mouta Arranja Banzembo Wana Ezali, GG Mangaya. Donc, photo tchana Moutou, GG Mangaya a été beaucoup dans Zaiko, pour la Zaiko Langalanga. GG Mangaya, Mouta réalisa. Mais ce qu'on fait dans la Zaiko, c'est pas Azo Zango n'est pas aventure. Azo Zango pendant la poité. Il y a mi pesa qui n'a tout Zaina, ce qui est sûr, tout Zaina Zaki n'a poids que les Zaiko. Zaiko dans les temps, tant que Bimi wana, figurez-vous, papa n'avait que 20 ans. Jossard Nyokalongo, Azalaki n'a 17 ans, n'a 70. Evoloko, Azalaki n'a
15, na 16 ans, na 70. Puisqu'il est né en 54. Manouakou, a botami na 55, Azaki na 15 ans. Mavoye la botami na 51, Azalaki na à peu près 19 ans. Donc, Azaki penda bana mike. Mais, musique va bêta so yuki on le rokamba. Première chanson na bango, bah bimisaka série, il y a 3 chansons, 3-4 chansons. Toyokaka liboso zaka Mosizo, La Touneige, Paulina, Nandengi Toyoka, Amoureux de Super à Papa Wemba, et bimaka be Charlotte Akena Tene, Banzembe bimaka pe, moi et Belé, sérieux na Zaiko et Bandi Penza, na Kilo Penza. Na 71, Zaiko, baye kozoa, musicien Moussou Djina wa Djina, a outai côté à ville, a yé coupé à Bangopoa, a yé pe a changé rythme à Zaiko Mouamouke. Zaiko est comment on kende bien, mais il faut dire dans le temps, Zaiko Zaki Penda au groupe Moro amateur, Wajina, aye na Zaiko na 71, c'est-à-dire que tout le presque une année après sortie na Bango, Wajina aye. Zaiko est comme on kende, mais Zaiko quand même moi amateur. Na 73, Moutoumousou soyez, Koko 73, Wajina, donc 2 ans après son arrivée, Djina a tombé malade, a 5 mois de dépression. Il fallait se faire soit qu'il y ait un repos, Nambo kana bango côté à Kisangani, Zaiko, Babengisi, Bozi, Boziana, aya ko renforcer bango, et Voloko Mutaya qui na Bozi, Bozi Yaka, Ocha Bisopwa, na kati ya orchestre yo, ya Zaiko, Langa Langa. Bozi, aye au départ, Massa Baboudaki, parce que Bazaki n'a attaché na Jina, Bozi Bomoni wana na JP Poussé, Bozi Boziana, aye na Zaiko na 73, pour remplacer Jida qui était un peu malade, Azaki convalescent en fait, le temps à guérir, Jina, Bozi Bozana a remplacé Tozana en 73. Une année après, Zaiko Banungu Nungue Bandi, et Voloko Bazui succès à Danze. Et le Voloko en 74, il n'a que 20 ans, en 74, Azana a 20 ans, en 73, pardon, Azana 19 ans, a bimisi banzembo kitoko, bambeya mbeya, ba eluzam, et sali penda succès. Et Volokoto le baza première vedette ya Zaiko Langa Langa. Pour Zaiko, zaka na système ba leader te. Et zaka o yazana succès le lobby. Et Volokoto première mutu o ya bimi penda na succès makasi na Zaiko. Asali mbeya mbeya, asali eluzam. Papa mba sali chouchouna. Bango nous autant ba bimisi banzembo wana éditeur na bango ezalaki bongo parion apesi Voloko Passat apesi papa mba golf et puis la même année na 74 wana bon élément beaucoup important on a tout sauté na 71 Bimi Ombale wa bana ko beta drum a décidé qui a comme chanteur mais ba master babudaki ba habité Bimi yo drum kaka Bim nenga zaka mutu makasi batu bayebaki ye, un grand compositeur. Bim ya Kitara Zaiko accueilli dans l'orchestre moko ya Lingwala, bazako benga comment orchestre kombo ekibigai et koya tabou national. Akena tabou national na Lingwala, akuti ba Popolipo, akutani na ba Espérant la Chakara, akutani na ba Ikomo Jojo, ba Joboke, vedette ya kote wana na tango wana. Alors Bimi tango kekuna a travaillé chanlaye. Un jour par hasard Zaiko keko beta na tabou national na télé de la Gombe. Komi kuna tabou national a sala Zaiko musala danze Zaiko apola kata même courant pour concert kata. Un tas de Mwanda a décidé Bimi faisons à l'orchestre comme chanteur. Bimi a zongi na Zaiko comme chanteur. Bimi en tant que chanteur, en tant que tango zongi na Zaiko, première chanson na ya Bimi ça, ezali bongo na 72, kombo ya bongo ezalaki Joselina. Wana tango zoyemba nante, de quoi il s'est préparé pour yemba. Bimi a zongi na Zaiko comme chanteur. Na 74, Bimi a zaki parmi bateau yo bazwaki ba voiture. Abimisi nzembo na ye mwana wabi oyo ayembaki bongo na Bozi na Nyoka Longo papa oyemba pe azalaki na kati
Bimi abandi carrière na ye ya chanteur makasi penza. Parion apesaka ye Passat. Tozomona un Passat en ezaki ya couleur jaune. Apesi ye Passat, Bimi a se confirmé comme chanteur. Tellement ba leader ba komi ebele mobule komo kota na orchestre na ndenge Zaiko mobule koti ba komi wela likamba mbongo direction ya Zaiko est décidée. Il faut tout créer maison d'édition na biso moko oleto bimisaka banzembo partout. Tango baboni bongo evoloko papa Wemba mavela ba habité biso so tozo bimisa na ba éditeur na biso toliaka bien. Pourquoi toka matato saka makambutu na kati ya Zaiko basepelaki nango te ekomi kopesa mobulu na kati ya Zaiko un autre groupe ebotami me bazaka na kati ya orchestre moko bakomaki na tendance bakobenga bango ba isifi papa Wemba jina wa jina tango azalaki deja evoloko mavwela epi na bozi aye kotia bango poa mais bozi tamoko azalaki mwa nete po afandaka nanu bien na Zaiko te omoni ayembaka banzembo ya Pablo bakobenga ndonge abenga denzembo ayembaka denzembo na Zaiko na babimi bozi ye moko na yambaki dernièrement alobi c'est grâce à ba chanson ya Pablo nde abimisa penda voix na ye po batikelaki ye vocal banzembo neti na ndonge Pablo bozi ayemba penda kitoko na nyoka longo na mavela na bimi mbale. Alors banungu na koluka auditeur moko kaka ale esali ke ba conflit botami mavela yem pardon pepe manoko nengi mutazaka mutabomba mbongo evoloko il fallait remplacer ye tant remise et reprise mbongo zaki penda clarté wana ba histoire toyoka na selon ba certains membres ya Zaiko kaka ale bendi ba conflit déjà les kamba ici fi ça qui bien te à un moment donné il paraît même Josala kitaka Zaiko parce qu'à comment mal à l'aise à comment aller travailler na travailler na Parion parce que groupe wana ya ba ici fi et même à moi désordre na kati ya orchestre yena bimi batikali attaché à un moment donné wajina asalaka ba cop na ye na ndenge na ye na cover édition cover basalaka mwa banzembo Josala binsa nzembo neti ya mando bayemba na jina boye nzembo wana asalama banzembo ebele manoko asalaka conseil oyo abetaka guitare ne ya kitoko donc Zaiko ekotaka mwa désordre neti yaki penda orchestre penda structuré te pas sérieux bazaki penda ba amateur et pourtant il y avait l'argent tout autour mais l'orchestre n'était pas organisé. Donc comme 1914 orchestre eye ko kabwana c'est-à-dire Zaiko babimi batikali nyokalum pardon evoloko papa Wemba mavwela na bozi mutu na bango yaki ya sika bazuye bake kosala orchestre isifi tant bake kosala isifi Zaiko ekoti vraiment boulou batikali kaka na deux chanteurs bato asima balongwa ite bake kaka ba chanteur Zaiko atikali kaka na bimi na nyokalongo. Nyokalongo na bimi, c'était des musiciens, bazaki penda, ba musiciens, ba chanteur penda ya somo te, mais bazaki une importance na bango pour bazaki na début orchestre, donc bazaki attaché na orchestre na bango Zaiko. Zaiko ndenga zu choc ndengwana, bake koluka likinga, Christian Sopia biso photo à likinga, bake koluka likinga zalaki azalaka chanteur na Empire Bakuba. Bake pena ko négocier neti transfert. Bake dombu take asengi ma dilu asengi pepe kale asengi papitex non. Bope sabino troisième chanteur na bino wana likinga acha biso mapwa tala biso orchestre koti mobulu. Na ndenge Empire Bakuba basedaki batiki likinga penda akende na orchestre Zaiko langalanga. Likinga ye bazu kozwa susu musicien mususu lenga. Donc ba chanteur à Zaiko ba komi 4. Ba bine to komi 4 to senga pe ba masa o ba emba rapport pour moni lenga le bouga grand danseur ye pe to robeta li solo na ye lenga na likinga ba ye ko tia Zaiko renfort na fin 74. Tango bango ba ye ba lobi non net to komi 4 chanteurs to luka susu mbuta
mutayemba ba variété étrangère mbuta pe akotia biso po aya koyemba rumba na ndenge omoni mbuta machakado atiki makambo ya pop aye koyemba banzembo ya babengi on typique yo tobenga komi koyemba rumba place ya tiki wana bakobeta pop ekomi matima na bato mosusu zaiko bachanteur bazalaki ebele. Mais entre-temps, na 73, zaiko azwaka problème mosusu ya Mary Jo aki grand drummer na bango. Mary Jo azwaka problème, il paraît azaika na nzela, azoleka na ye. Ba policier bakangi ye, bakangi Mary Jo, batunaki il paraît, hein, toza sûreté, batunaki union de musiciens congolais, musicien du Congo. Et sabiso ndengeni laza musicien ton ndengeni. Président Imiko dans les temps, c'était Imiza dans les temps. Tout dit Franco, est-ce que Tato yaza membre Imiza, est-ce que yaza membre Union de musiciens congolais? Union de musiciens zaïrois, il paraît Luambo Alambo. Nalobi, il paraît. Donc, tout ça va sur sûreté. Il paraît Luambo a reconnaître qu'a été. L'homme ça va foutre à la cotisation. Et dans les temps, arbitraire ezalaki pe kaka bakamati Mary Jo batindi ye na makala na café mo na kashomo babenga e café là côté Équateur. Donc Zaiko azwaki moi trou Mary Jo qui jouait toujours seul ba ekozwa Pablo a remplacé Mary Jo. Pablo mutabimisa banzembo na epsibino e lança Bozi na kati ya Zaiko langa voilà. Ilo Pablo ye mutu a remplacé ka belobi ngekerme o babengi ye babengiye Mary Jo donc Marie comme on a dit Jean-Marie papa baloba yem tapé ça kombo ya Mary Jo wana bomoni Pablo ilo Pablo grand drummer a utaki côté ya Abeti Masikini. Alors tangu zaiko e pa barakite likinga na lengilenga bazumbuta a matia mbarape a pop a pardon typique zaiko bazui penda poko so balobi non photo kene na maki elakisi ke bokoki kobata ma place moko bo travailler tala ndenge zaiko bakendaki na nsele baumelaki penda en tout cas basalaki bamoi bakei nayebi te précisément combien de temps bakei kobata makuna mpo bapréparer sorti na bango ntango zaiko ekoti maki zaiko na bamusicien sika banzembo ya sika babwaki nzembo neti Eboza, babwaki nzembo neti Yudasi, baye kobwaka après banzembo neti ba Elo, en tout cas wanande zaiko komi orchestre moko ya maturité. Il suffit ba yoki penda ke ba kosanaki liboma zaiko penda eye. Wana Manwaku Pepe Feli a fungoli susmayel na ye na guitare solo a beta na Eboza, solo a beta na Yudasi nzembo na ye, Pepe Feli, solo a beta na Elo, et Ningisi Mokila, et Ningisi Mokili, il suffit kuna debada de koti, ba orchestre nyonso ningani, Pepe Feli, a beti guitare solo, Zaiko, et Zongi, Zaiko muteperdaki, Mbalamoko Zaiko et Zongi sur la scène, basali danse na bango ya sika, Combo choqué, Zaiko aleki na TV, puis nyonso, d'accord, to comme en 75, Zaiko na top, Zaiko eke likolo. Tangu Zaiko azongi bongo, banzembe komi kolandana ya bien. Na 75, na 75, na fin, il suffit au ballon kuna pito pa le koti. Bakabwani, Papa Wemba, Alongwe, na Bozi, na Mavouela baki osala yoka lokole. Mais Zaiko eza toujours calme na bango, bazo continuer musala, na makamdenge ezokende. Tokomi na 76, Jina wa Jina Oyo, azaki convalescent, Jina wa Jina Oyo azaki malade, azongi na kati ya Zaiko, Zaiko ezi sous force ya danser. Wana ba Papa Wemba kote wala, Jina wa Jina azongi sko na Zaiko, tolo presque 3 ans après, azongi na kati ya Zaiko, place na ezali, puisque azaki bien accueilli, na ba masana. Et donc Zaiko a commis na 6 chanteurs. Donc azali da Nyoka Longo,
Bimiombale, Lengi Lenga, Mbuta Machakado, na Wajina, Ayeko Tchabango Poa. Donc, bah, commis 6 chanteurs, Nabi Miombale, bah, commis 6 chanteurs, Zaiko toujours, Moto, Banzembo Kitoko, Solo Emmanuel, Kwedo Sala toujours, Makasi. À un moment, bah, organisé concert Moko na Toko 1916, hein. Bah, organisé concert Moko, Tobengango, bah, Bengango, Top Music Show. Et Zaki Bongo l'a signé par la Diop, n'a pas dit comment signé Max, c'est là où moi, là. Signé Moko sur boulevard du 30 juin. Zaiko na Yoka Lokole Barobeta. Tango ba beti, Zaiko avec retour à Gina Wajina et Zaki Moto Mukolo wana. Gina Wajina, moi je me souviens, dans la idée, na ina concerté, mais so ba la beti na moi, na soirée leki na télévision. Gina Wajina Zaki vedette jour wana poza retour na Zaiko contre Yoka Lokole. Alatek moi boko ba singa wana na maboko. Alors, Zaiko, a sala yoko alokole biloko, batutu Zaiko, bango mabeta bo batu bazo sengaka Zaiko. Yoko alokole, ba yoko boak la Zaiko nzemba mbwakela. Ayo lelie, ayo lelie, Zaiko sala keba. Place on zaka bozi, ba wemba bozi, bango ba nse pomba bozi bache, kombo ya, Zaiko sala keba. Ezalaka matata concert wana ezalaka vraiment chaud. Biso bana mike 76. Tozana ba 13 ans. Mais on se souvient, c'est comme si c'était hier. En tout cas, dans le concert qui na moi une soir ba rediffusé quartier Ningania Zaiko avec les retours à Gina Wajina ezalaki kitoko makasi. Zaiko toujours au point, Zaiko toujours na likolo. 76 et l'équipe, en 1977, Yoka Lokole, Mobule Koti, Papa Wemba Babenganie, Akeko Sala, Viva la musique. Là, on veut fin 76. Viva la musique est bandit en 76, mais sorti na Bango Zaki en 77. Tangu, Viva la musique est Salami, Viva la musique est Bimi, Viva la musique a Yaki sous la moto moko boya, Yé Penda Ningisi Zaiko. Bon, Zaiko, Bazaki na culture, chaque fois on a un problème. Il faut bakota maki. Ba décider bakota maki. Ba quel sous son encele. Ba quel collection moins temps pour ba retaper batala ndeni ba ko attaquer. Zaiko zolo ba yena ba cria pesa nzela yo. Betu ba yaya. Zaiko yena ba kid kese ba nini e ningi saki susu. Jina Wajina longwe. Bozi boziana. Asengi retour na ye. Ezaki mwa matata. Deve Mwanda, ba Noka Longo, ba Bimi, ba Salitu, Bozi Boziana, Azongi na Zaiko, na 77. Tokomi 77, Viva et Peli, Yoka Lokole, Koti Mobulu, Zaiko, et Ningani Mwa Muke na Viva, mais Zaiko Tamba Yoko Bimisa Banzembo Neti ba Sangela, ba Aria Kefi, non. Et Zalaki Moto, Zaiko Azongeli place na ye, place aux Zaiko Zalaka toujours, Elengi, il y a guitare. Zaiko Zongeli place naye, quelques temps après, et Voloko, oya tikalaka kuna na isifi lokole, et Voloko pe asengi azonga na kati ya Zaiko. Tokomi na 80, 78, ti na 80, Zaiko kaka top, na 80, Zaiko a sous problème, Pepe Feli, oyo muto asala rythme ya Zaiko. Moutasala fansa son ya Zaiko, Pepe Feli, a comme na moi complexe de supériorité, a monié pas comme ça l'orchestre, a rekitaka ba musicien et belé. Garçon moko tokan d'ailleurs hommage pelelo, a sala mingi pon na Zaiko, ma lobelaki mingi te, comme les alaki Yenga Junior, a yembaka na Pepe Ndombe na orchestre Makina Loka, kobanda déjà Frizam Makina Loka. Alors, Teddy Soukami azaka kusaba nzonzi na ye asaka orchestre moko ya mupanzi akobenga ngo casque bleu arekitaka garçon wana Yenga Junior. Christian Sotoko mona photo ya Yenga Junior asali mwa mingi pona Zaiko pe. Alors garçon ntango akoti na circuit ya Zaiko Yenga Junior, Zaiko akomi ko utiliser yepe. Abanwa kwa komisaki yepe nda mutu na ye. Comme likinga zaki régulier te. Likinga kendaka de temps en temps accueilli
abungi azongi babonaki non tozwa yenga yenga azalaka de temps en temps yenga yenga ye na kati ya Zaiko azo ede bango na banzonzi na makambo ebele ya mopanzi na ndenge Pepe Feli akomaki koutilize yenga yenga aitizaka Evoloko atizaka Bozi a créé mon groupe naye na garçon mso yaka na Zaiko na 77 comme na échec dans autaka matadi maintenant kwa sali moi groupe naye na Mupanzi ba betaka na komba Zaiko ya ba musicien Zaiko quand même mais ba kendaka Zaiko soki abeti na jili bango ba ko zape concert na bango na ndenge na bango ba ke betale msusu côté neti ya ba côté ebele alors Zaiko na tango wana et community des groupes. Tant que comme des groupes, Zaiko et comme on a pas problème, maintenant on comme moins complexe. Et par hasard na 80 wana Roxy Chimpaka, Oyazali grand soliste, c'est un ancien de Tuzaina. A monaka Pepe Feli, a Sengakaye a ligi a sala eloko moko na Zaiko. Pa mona ki azobeta na kosako sezo sale biente. Roxy Chimpaka, Viona Bogar, ancien à Tuzaïda, les cas à VV, après à une aventure côté Afrique de l'Est, ti a zongi a comme beta na kosakos. Mais via Zalaki penda l'Est, a linga kestala zonzi mo na Zaiko na 80. A quelque mo na Pepe Feli, Manoaku ABC, a PC rendez-vous, un samedi soir, ba kutana na concert à Zaiko na vis-à-vis. Poda, ba solo la, li kambango ni nekoleka. Même à Koutanagana Pepe, le même jour na Tongo, Pepe a ébissé, nga na repé sur ba musicien, problème té, mais les cas na soir, to solango. Tant que Pepe fait l'équipe na soir, à Koutanana, à mona, à na concert à Zaiko, à Koutana pe na Roxy Chimpaka, oh, surprise désagréable, à Kouti Roxy, aza obeta guitare na Zaiko. Roxy a kotaki comment il beta guitare pour bimi muta bengi saki abi yaka to na problème soliste yaka Pepe azate yaka o edebiso net yi azaki na répertoire nyoso Zaiko na mutu azaki muta kosakos ezaki orchestre d'interprétation na kosakos ba betaka banzembo batu donc ya ebaki banzembo Zaiko ebele tango bimi amatie na podium manoko ayeko kutaye manoko sepelate problème ebandi wana Manoa kuna batu na ye bakenaki ko beta concert moko na njili bazongi batu ane zalaki nani Evoloko Boziana ezaki Evoloko Boziana yenga yenga Shekidan toza bongo pe petit cachet bazalaki wana Jujuche bango pe bako accompagner Pepe Feli na makambo na ye banai kosala bango pe bafanda partie ya Zaiko ezalaka na ba contrat te européen ba musicien tango manoa kwa moni bongo comment bozi Roxy sambo tout nanga chef d'orchestre manoa kwa siliki et comment bota ba problème quelques jours après ba révoquer batunyo so oyo bakena makambo na manoa ku na ndenge manoa kwa siliki pourquoi bo révoquer bango soki bozongisi bango te nga pe na longwe nanga. Ah, Zaiko alobi non, eza bongo te. Discussion, bakoti, baluambo bakiadi, banani bakoti, batebele bakoti na likambo yango. Na ndenge, likambo ekomaki, pardon na mela mai muke. Na ndenge, likambo yango, et comme qui matata, maintenant croyait qu'on décidait à l'ongwanaye, croyant qu'il y a à kozwa, Evoloko, Bozi, yenga baya panaye, Bozi, Jomali, na Evoloko, ba décidé na bango bazonga Zaiko, manoku, azui kaka yenga, na Shekedan, ba ke kosala orchestre Zaiko awa. Wan eza deuxième crise grave au Zaiko azui, pour Manoa Kwazaki, élément important, Manoa Kumta Simba qui rythme Zaiko, a Kei Kosala Zaiko Wawa. Zaiko est une deuxième crise, après crise il y a 74. Pepe Feli a Kei.
ake kosala l'orchestre Zaiko Wawa. Tant ake kosala l'orchestre na ye, Zaiko ezwi mwa faiblesse ya guitare, mais Zaiko ezalaka neti koloka. Bango côté ba soliste, bazalaka neti kosakana te. Mati tikalaki, Roxy aye, mais fona sinale bino ke Roxy na Manoaku bafandaki quand même quelque temps, mais Manoaku abandaki kolinga kobeta guitare te tant que Roxy azawana na ndenge akende kosala Zaiko Wawa. Ironie du sort, Manoaku mutu abengaka Roxy aya na concert po basolola likambo ya kosala disque na Zaiko na ye, et comme baluki vieux Roxy azwi chance à koti Zaiko par accident. Dengue Manoaku apesaka invitation ya ye akekuta chance wana. Roxy pe matata po aza grand guitariste nalanda témoignage ya Manoaku aloba Roxy azalaka après Bavon Marie-Marie. Roxy ayebaka guitare makasi ya landaka penda Bavon Marie-Marie. Mais tangu ya longwe na Zaiko alongwe na tuzaina ke na veve kombo na ye kitaki. Yango ni Manoaku profita na vide wana a créé style na ye. Manoaku aza entre Franco na Nico. Moi Bavon Dimi. Mais Manoaku a créé style na ye. Yango azwaki place à Roxy. Roxy a loke na VV orchestre moko bongo na bongo. Hein? Ezaki bon. Ba tuzaina yaki ba orchestre amateur, ba futaka te ba mbongo mobulu na VV okozwa ba kiti okozwa makambo ebele. Via Roxy baken aventure na ba ikomo côté ya Tanzanie kuna nda tika ki vide Pepe a s'imposer. Pepe asali Zaiko Wawa na ye. Zaiko ba ye kozwa Roxy ba pesi komo ya Niao, grand Niao. Zaiko ye kozwa kutsu ba kasi. Alors parmi ba moment ya ba important ma kasi ya Zaiko foko lobake. Dans les années 79-80, Zaiko est commis pendant la top côté chant avec Manoaku Waku, avec Jossar na chant, Jossar, Bimi, Bozi Boziana, Mbuta Machakado, Oya Longwaki, na 74, n'a pas ça encore Sabino, Mbuta Longwaka na Zaiko, je crois, na 76, Ake, na ba mavoela, Ake, ko tchabango renfort, l'orchestre ya Yoka Lokole. Azwaki place na ye, ba pesa ki pe importance kuna. Mais Zaiko, na 78, 79, 80, Zaiko est commis na top. Et commis ko déranger. Na chant, toi, na Nyoka Longo, Bimiombale, Bozi Boziana, Likinga Redo, Evoloko, na Mbuta Machakado. Donc Zaiko, de temps en temps, yenga za musikate aidaka bango na ba concert tamo pe na banzembo azobeta. Alors Roxy aye akuti matima zaki na spécialité matima betaka mingi te mais soka beti ezaka moto. Zaiko aye kosala banzembo ya kitoko ba fièvre mondo ba banzembo bien crois-moi tout ça ba yeke poto ba ye ba via Zaiko komi penda na top ya top. Zaiko komi ko déranger. Wabika loko sere komi elengi et comme rapene et beba. Manoaku akei matiki vidite pour Roxy na matima toujours moto. Mary Jo azali, Pablo azali, Zaiko eza toujours likolo. Nandenge to komi na 81, malheureusement Zaiko a reconnaître le sous crise grave. Langa star et Eko Salama. Zaiko a perdre Evoloko na Bozi na Joe Mali. 3 musiciens Zaiko Bake, na Espérant, na Didoyogo, na Janana Bake Kosala orchestre Langa Star, tout ça, na Songi ya Kiamongana, a proposé Voloko ba instrument, na Ndenge Bakei Kosala orchestre Langa Star. Langa Star orchestre wana, bo vivre en gote ezalaki somo. Pour Langa Star côté chant, na ba orchestre no so ba gêne, Bayaki Likolo, Didoyogo, Espérant na Chakara, et maintenant Akenaki Tia Akimi, Didoyogo, Espérant na Chakara, Evoloko, Bozi, Janana, en tout cas, Ezalaki orchestre Banzembo Kaka Yakitoko, Langa Star Penda, Ezaki Matata, et Zaiko Mobulu, Zaiko a eu crise, Batika Lika, on a 4 chanteurs na Bangoana.
Zaiko aye kozwa mwa shit na kiamanga na babebani kiamanga na botoli bango abotoli bango mwa instrument azaki nango Zaiko ekoti mobulu bakomi na problème instrument piaka ekoti basigné baluki place aux instruments mobulu homme d'affaires moko congolais hein Kutula albina bango non nga na kopia bino ba instrument mais en échange pour pesanga album moko Zaiko bayo kende poto basali banzembo bazongi Roxy Chimpaka akokaki penda situation en bien te atiki bango po au départ ya langa star Roxy Chimpaka zalaka na Pablo pe zalaka tango création ya dini ya langa star mais bango tango bayoki kop ba habité balinga aventure wana te mais Roxy moteme zalaka kuna aye kolanda balanga star après tokomi na 82 akoti na kata langa star Zaiko vraiment boulou Zaiko vraiment problème baye kozwa après instrument wana oyo ba prometaki bango na Kutula homme d'affaires wana Kutula aye opia bango ba instrument Zaiko moto zongi baye ko créer phénomène atalaku bébé atalaku na nono atalaku nono monzuluka oyo auta kotika biso année passée ye na bébé ba créer système atalaku likinga mutu ayaki inspiration wana et puis ba masana yetu ba soutenir ye bébé oh le nono atalaku to rendre ye hommage c'est l'un des bateaux ba sali makasi po na Zaiko langa c'est le premier et puis bébé aye Zaiko zu système bébé ye wana ba Zaiko aye kozwa système ya kubwaka bakri po batu babinaka. Donc Zaiko m'a créé système ya atalaku. Basali yango na 82. Allez, Zaiko, Motepeli, Roxy Chimpaka Kei, Petit Poisson a commis qu'on traînait un peu na Zaiko. Nandenge, Zaiko ezu yali, babibisimo banzembo bien. Zaiko alingi a recruté les sous. Donc comme na 82, 83. Baye kozwa garçon moko babengi JP Bousse aza côté États-Unis à côté à Canada JP Bousse azaki étudiant na Lubumbashi aye koluka aye kotanga na Kinshasa azaki étudiant na UBTP tango mobutu na ba étudiant bazui problème na 84 na UBTP JP Bousse azaki son activité à kosala te na ndenge Christian soto kozwa photo ya JP Bousse s'il vous plaît JP Bousse aye Mati maye ko introduire na milieu ya Zaiko tamoko banda ko dépanner orchestre Oka JP Bousse aye ko koma chanteur ya Zaiko langa likinga yambaka est bien ba préparera même album ya Mouvaro avec likinga ba préparango ba ke ko sala enregistrement na Braza ba bloqué likinga ba bi likinga ko kota wate pour likinga na ina problème voilà c'est JP Bousse pour moni wana boziana JP Bousse ayemba na likinga na ba concert tango komi ba kendo sala chant ba kende ba kota studio na Braza na frontière likinga a eu problème ba lobi likinga kota te pas na ba problème moko na soda moko na colonel moko boy ba musicien na ndenge likinga aye kotikala balobi likinga akota te Zaiko abi ba so likinga akota te biso to kotika nzembo elekate il faut tout enregistrer bakei na Zaiko bakei bazongi na Braza sans likinga yango bomondi likinga ayemba album ya Mouvaro te JP Bousse aye ko bima na miso batu ayembi album ya Mouvaro Zaiko ezongi lisusu avec Popo Lipo qui venait d'arriver balandana ki na batala kuya utaki langa star avec Popo Lipo boyebi biloko vient na biso poli asala Popo Lipo aye ko renforcer Zaiko a beti album wana Mouvaro mati mape abeta mo biloko na kati Zaiko ezongi lisusu elengi langa star ningani langa star kuna pe mobulu bapanzani ba espérant ba di doyoko balongwe et puis 84
Depuis 84, Zaiko a sous problème moi mouké, fondateur na bango Deve Mwanda à Koufaki. En janvier 84, Deve Mwanda à Koufaki. Yenda Zali parmi les 4 fondateurs à Zaiko. Il y a Tikalaki l'orchestre pour les 3 autres, Bazaki ba cadre supérieur, Bakena na bango makamba classe, Banini, Ti Deve Mwanda ayeko Tikala Yemoko. Malheureusement, l'archive est zaté, des longueurs Deve Mwanda est zaté. Na luki na Google, na luki partout. Il n'y a pas de photos de Deve Mwanda. Donc, les moi malheureux, bateau bozan na ba photo, so bo routine de la biso, ba photo ya Deve Mwanda, to ye ba elongi na ye. Même ngak na ebi Zaiko depuis le début, na ebi so elongi avie Deve Mwanda ndenge zalaïté. Donc, so bo repesa biso ba photo. Deve Mwanda est mort na 84, je crois le 10 janvier 84, Deve Mwanda est mort. Likinga ba kie na braza esimbité, na ndenge JP Buse Ayembaki, Yemoko na album wana. Après quelques temps, les King a eu un problème. Bakanga qui est côté à Portugal, ça c'est. Et Banaki, Bakanga qui est côté à Portugal, JP Bousse a Tikali Yemoko. JP Bousse a Yembarane King a te. Azala style, ba timbre moko me, ba voix mon côté. JP Bousse a même peu moins loko moko boye. Mais na 84 wana, Zaiko a ressala ce loko moko ya bien. Ba okende bongo kozwa chanteur munene na kombo ya Dido Yogo. Dido Yogo azaneti likinga tango ye na Zaiko a changé pe moi eloko. Dido Yogo a uti na langa langa star akabane voloko aye bongo na kati ya Zaiko langa langa bat bakolo ba voix ya muto e kosimba te di Dido neni tala Dido aye ko s'imposer na Zaiko voix kitoko yena bimi yena nani ba yembi premier album mokili échangé banze moneti ba fonci ba yemba ngona JP Bousse ozo yoka penda choral Zaiko est comme penda na top Zaiko est matili sous comme d'habitude ba eko sala ba série ya ba Kabobo na 85 Zaiko toujours likolo Zaiko toyoko koma na 86 Zaiko toujours ba el banze mokitoko neti Banzembo neti na 86, to comment na ba Pepito. Banzembo bien ebimaki. Jeti ya ilo. Ba Kevelina, Banzembo bien, Zaiko toujours au top. Au moins le loko soki e komi elengi, Zaiko chaque fois soki ba komi na top, il faut bazwa coup. Zaiko to komi na 88, Zaiko e kozwa susu. Problème munene, Zaiko e Koufi, Zaiko e Panzani. Nyoka Longo, akabani na bandeko na ye, Bimyombale, JP Bousse, Lengilenga, Ilo Pablo, Naba Misusu, Nabanzi Boyebi Histoire, Zaiko est commis en 2. Et comme Zaiko Family Day, et comme Zaiko, Langa Langa, Kolomboka. Bakendaki kouela comme un jugement, tribunal lobby, Nyoka Longo mutasa na ba papier. Dans le temps, Zaiko, na bango na ba papier pendate. Mais Nyoka Longo a tout fait pour faire des démarches. A se retrouver dans le papier, Nandenge, Nyoka Longo a gagné un procès, Yem ta garda kombo, ya Zaiko, Langa Langa, Babaksagi kombo ya Kolomboka. Zaiko famille a day pe bakutani, mais il faut dire, il faut tout le barapé solo. Na 88, nde Zaiko vraiment et Panzani, ce n'était plus le même Zaiko. Zaiko et Sami na 88, les deux, ils n'ont rien à voir avec d'autres Zaiko. Zaiko bisoto kolaki nango, ezalaki Zaiko, Baraki na banzembo makasi et puis babina makasi. Tant comme en 88, je peux dire on est commis Zaiko, il vraiment il y a Jossar Nyoka Longo et commis plus de guitare, plus de rythme que na chant. Zaiko et baniko kende nan denge lelo Zaiko kokisi 55 ans depuis Salami na 69 le 24 décembre. Lelo to fêté 55 ans Zaiko. Alors, pour conclure, dans le bas Zaiko, et Kokisi, 55 ans, Gaï, en tant qu'analyste, en tant que moi, ma recherche, na sali, mais na pesa ba comment ya batu, oh, yo ba marqué Zaiko, ceux qui ont fait beaucoup pour Zaiko, Langa Langa. Comment les bossons dans le temps, il y a Deve Mwanda. Deve Mwanda, c'est quelqu'un qui a fait l'histoire de Zaiko, parce que tango, ba bandi Zaiko, ba Bazaki 4, Deve Mwanda, Arumon Gombe, Marcelin Delo, Namicho,
Tant basali orchestre wana, Dave Mwanda tikalaki malgré ba problème. Dave Mwanda a perdre même musala na ye. Abane ko sala na Majoriste Dutch. Un jour Zaiko fallait bêta, Zaiko est bétité. Bazu ba problème ba tuana ba kangisi Dave Mwanda puisque a signé bango contrat lokuta. Dave Mwanda sala prison. Nandenge tant que musala te ba longola e musala. Dave Mwanda a été obligé même à zoma fonction na kacha Zaiko pour se retrouver à le moins salaire. Zaiko, en même temps, dans le Congo de part, il a vraiment orchestre amateur. Dave Mwanda, lui, il est resté. Nandenga Tikalak na titre et à fondateur, puis les trois autres sont partis. Donc, parmi les marqués Zaiko, il faut citer Dave Mwanda. En tout cas, tous à reconnaissant là. Mutumsu Sunakagi et Zali Pepe Feli. Pepe Feli Manouakou, c'est l'un de ceux qui ont fait Zaiko. Rythme à Zaiko, c'est lui. Au Moni Tata Oyo, il y a Kolo Kolo, il y a Katisuki. Rythme à Zaiko, c'est lui. Yemta Sali, Zaiko et Zala. So yoki ba solo Pepe Feli à Beta, Zaiko fallait Zarasik. C'est pour chant Zaiko, et Zaiko pena ya makasite. On ne pouvait pas comparer Zaiko na ba Bela Bela. Zaiko na ok jazz. Tu vas comparer Zaiko te na ba Lipoa Lipoa, ba Kamale. Non. Côté chant, bah qui n'a pas chant normal. Mais Zaiko force n'a pas Zaiki Sima. Et c'était tenu par ces messieurs, Oyobomoni, comme on a eu Pepe Feli. Nous, biso bata Zaiko, faut tous reconnaissant na tatoyo. Yemutu a sali rythme à Zaiko. Yemutu a sali son ya Zaiko. Pepe Feli, merci beaucoup. Mes condoléances hier, vous avez perdu votre fils il n'y a pas longtemps. Je profite de cette antenne pour vous présenter nos sincères condoléances, au nom de tous les amis et à mon nom personnel. Il y a Pépé qui a été de beaucoup dans Zaiko. Ces rythmes, ces sons de Zaiko, c'est toi. N'habite ceux qui sont en mélodie à guitare, guitariste qui est belé dans le Congo, mais tato guitare à roubeta, so qui va belli machakado, ok n'est pas hello, manzemo conseil. Ozoka guitare. Bravo Pépé. Tu as été de beaucoup dans Zaiko Langalanga. 55 ans de l'autre si merci, ya Pépé. Mutumususu toko rendre hommage lelo eza Merijo. Tango Pépé a beta guitare à solo, il faut te le rappeler merci na Merijo. Oya créé rythme oyo comme dans le monde entier. Tata Oyo Bozomona, Merijo, c'est l'un des grands drummers dans le monde. Merijo a créé stylo batutu bapona. Malheureusement, à Tikabiso n'a pas condition mon boye parce que musique n'a bisopé, organisation zate, série zate, bamisé bazokufa pauvre pour rien. Et pourtant, il y a beaucoup d'argent tout autour de la musique. Tu reçois une émission spéciale sur ça. Comment tu remis qu'on industrialiser Rumba? Merijo a été de beaucoup dans le rythme des Zaiko. Bobu histoire, il y a rythme, il y a krutch. Ndenga zwakango na son ya train. Bazo uta Pointe Noire, bazo zonga Braza, ba masane ba lobi yoka place oyo. Na bandi zaki mbuta machakado. Merijo a zwa rythme wana koti sango na musique. Lelo na ba kassav, na ba tutu, bazwa rythme wana. Il faut dire bravo Merijo. Merijo a tikabiso il y a 2 ans, il y a 4 ans. En tout cas, Pema na boboto, otika makambo ya solo, Merijo. Mutumusus na roloba marka Zaiko eza Evoloko Lailai. Là, c'est mes propres impressions. Evoloko eza première vedette. Zaiko eza ki makambo ba vedette te. Bango tu ba indenge moko. Mais Evoloko muta bima na lo. Tango sali ba eluzama, sali ba mbeya. Et puis sa voix, Evoloko, toka moralelo vient ndenge nini, atika la sima. Via travailler avec Souté. Evoloko, c'est l'un des plus grands chanteurs de la RDC. En tout cas, c'est l'un des 2 grands chanteurs de Zaiko Langalanga. Moi, je l'ai dit. Namonaka yena likinga, ndeba se distingua dans la son, la voix. Evoloko qui grand chanteur, grand artiste, trop d'imagination. Yepé Topé, c'est bravo. Evoloko a été beaucoup dans Zaiko Langalanga. Malheureusement, vieux, on dirait Lemba, on dirait Omitika. Mutumusu Sambarka Zaiko ezali likinga redo. Likinga photo kanisaka ye mingi ya sova Zaiko.
Tant que papa même ba kei, ba chanteur à makasi ba ki soute. Josa raza na voix na ye deuxième voix, mais la deuxième voix est suka ka na Zaiko. Bimi mbale na voix na ye ndenge na épée, c'était bien. Mais ba ko tia poate na ba o ba kendaki. Et donc buta soka likanisia bien ake ne ko senga transfert na un empire. Tant likinga ye, likinga c'est autre chose. Likinga changea Zaiko, a bouleversé Zaiko. Ti Zaiko chant et komi kitoko. Tata oyo, il faut te payer merci mingi biso bato Zaiko. Likinga ta été de beaucoup. Oya kina ndenge na oya koyembe la style na oya koyemba ezaki ndenge mususu. Bato komi bato Zaiko komi ko tourner tout autour de toi Likinga. Tata oyo bo pesa ke merci. Malheureusement moi si n'avais pas koufa Charlotte. En tout cas, so bo mode bana Likinga bo kanisaka ba ontala yewana na moi si nae. Charlie Likinga, c'était des amis proches. Hein, Charlie, on était vraiment proches. En tout cas, Bopé Manaboboto, Likinga, t'as été de beaucoup dans Zaiko, Langa Langa. Au Chanja, la preuve, Likinga, Botiba Nebele, a Botiba Yenga Yenga, a Botiba Damo, a Botiba Jeffar, a Botiba Nebele, ba Mbarnetiye, parce que voyez Likinga, et Zaki Ndenge Moussoussou, même à Zaiko, il faut tourner tout autour. Même Pépé Feli, tant que ça, Zaiko, moi je crois, et Zaki à Pépé Feli, tant que ça, Zaiko, Walinga qui va embarraner Zaiko, et Zaki et pourtant il fallait créer Rismenaï. Au monique par original, na copie, bah toi qui par kara, original. Derrière Pépa Salaka, et pourtant grand guitariste, ma corée que tenir pendant l'orchestre l'ont tenté. Et bétan en main, la preuve est où melaté. Et pourtant Zaiko continue qui n'a son na yo Pépé. Moutumusu s'embarque Zaiko, il faut tout le bas, bimi ombale, pour bimi, azaki na banzembo qui toque. Banzembo bimi souko le saka motema, et ça la bien. Gana sala banzembo na ye, ba clip juste pour n'alexa plaisir nanga, dala, bimi ombale, grand chanteur, et surtout banzembo c'est qui toque. Bimi a marqué Zaiko, il a été longtemps, so Zaiko quoi, il so bimi a boaki, et Zaki Banzembo, Yaki Toko, Netiba Aziza, Mwana Wabi, c'était de belles chansons. Didina et Zaki Nzondik, mais Zaikara Nzondik, Nakatia Zaiko, Beli Mangando, Bim Yazaki na Banzembo Kitoko, Yepaza, Mutoyo, a marqué Zaiko, Langa Langa. Nyokalongo Petoloba a marqué Zaiko, Makasi. Josa, Azaki ne musicien ordinaire au départ. Jossar, il s'est raté. Mais Jossar, Aza sérieux tellement. Au moment de l'autre, ils ont fêté 55 ans Zaiko. C'est vrai, Zaiko à l'élo. N'a Zaiko devait Mwanda, ils ont mon côté, ils ont monté. C'est pas le même orchestre, c'est pas le même groupe. Déjà, c'est pas le même musicien. Mais Jossar a gardé ses noms. Or, les autres, maintenant, on ne peut pas garder comme moi Zaiko. Hein? Batloko là-bas, il faut le garder comme Zaiko, mais bah quitter. Mais Jossar a gardé Yango, a changé Yango style. A longoli Zaiko, yotoko kabanzembo kitoko son, ya kenaïka à côté son. Donc son à Zaiko tolobaka, c'est Pépé Feli. Ya tikali makamba son. Et puis Jossar a la chance, à tomber toujours là-bas grand guitariste. Après Roxy, bon, Roxy a Zaiko tambaki ensemble. Tomoni ba on ba musicien neti ba Baroza, tomoni ba lokola ba Popolipo, tomoni lokola ba Petit Poisson, tomoni lokola ba Shiro bokoki pe kokende, hein? Ba Daniel, tala lelo soliste lelo na bi kombote, tala ndinga zo betela biso vimba. Ça c'est la force. Jossar a imaginé le comment na ko garder Zaiko, atikal ka na rythme Zaiko, chant ezamwa bongo kaka, mais Zaiko Jossar a tikali na son. Topé sa épée. Bravo Mingi Jossar. Nos sincères félicitations. 50 ans, 55 ans. Ça se fait en tout cas. Merci et bravo Jossar. Motumoussous toko pe sabango merci. Et ça, batalaku ba na système ya talaku. Nono na bébé. Surtout Nono, puisqu'il a le premier. Topé bango pe merci ba marka. Tala Zaiko a créé système à batalaku. Batu nyonso baji batalaku.
repose en paix bébé. Au salam salam nayo. Empereur, merci beaucoup. Batba marqué Zaiko. Et puis, il faut que Dido Yogo na JP Boussé. Bango pe basali ebele na Zaiko. Tango Boussé a yé. To bosani mwa likinga, to komi na style mususu. Eza likinga te men. JP Boussé a créé loko mususu. Ezo ça la plaisir. Mais eza likinga te. C'était très bien. Tant ba yo kuta souda Dido, faut dire Dido aussi, a transformé Zaiko avec sa voix cassée. Tondi makate, tant ba sanction on a Dido, da JP Boussé, et Salaki, Elengi Makasi. Peut-être Bino pe boye bateau ba marqué Zaiko, beaucoup de là bas commentaires, pourquoi pas. En tout cas, moi personnellement, les gens qui m'ont marqué, que j'ai trouvé qu'ils ont fait beaucoup dans l'histoire des Zaiko, Yango Anangana Tangel Bino, Lengi Lenga, ils étaient aussi de quelque chose, bah, grand chanteur, grand danseur. Hein? Bah, bah, Bozi avec sa voix. Hein? Bah, sali penda makamuna Zaiko. Maintenant, tiens, bah, point sans yao penda ya moto, où il transforma Zaiko. Hein? Bah, marquer histoire à Zaiko dans ce sens-là. Mais alors, si quoi, 55 ans à Zaiko, tu refaites Zaiko et après, 55 ans après, tu vas bisous, tu vas mélomane, tu vas tolingi rythme à Zaiko. Mais on peut faire aussi de propositions. Tu vas opérateur culturel. À l'occasion de 55 ans, Lélo, tu vas proposer Jossard, président Jossard Nyokalongo. Pourquoi pas, ce soir, pardon, Lélo lance sa proposition. On en a parlé avec des amis. Puis Zaiko, qui dit 55 ans, dans 5 ans, vous aurez 60 ans, Zaiko. Pourquoi beaucoup ça il a vu sur un clip te ya banzembo o ya debi ya Zaiko. Banzembo net il a tout neige. Banzembo Mosinzo, Paulina, Charlotte Akena Tene, Amoureux dessus. Beaucoup ça il a vu sur un clip te. Mais c'est Jossard Nyokalongo. Et Volo Kwaza vivant, Bozi Aza vivant, Toko Zwape Gina Aza vivant. Pourquoi pas JP Boussé Aza vivant. Beaucoup ça la biso taba clip ya banzembo wana bo ana besoin ko beta ngosute bo sali yango ba clip comme Taboula il a fait asala ki banzembo na yenyo sakala sali yango ba clip et totika na ngo souvenir lelo. Pourquoi pas à l'occasion de 55 ans Zaiko bo sali la biso ba clip ya banzembo les 6 premières chansons ya Zaiko président et ko sala biso bien. Zaiko toi a besoin bongo. Zaiko toi a besoin il y a qu'à créer fondation Zaiko Langalanga, oh, il y a assister pe, bah, orphelin à Zaiko, et qu'on assister pe, bah, veuve à Zaiko. Toko Zambon, on a besoin de s'en abattre. Par exemple, sur un clip ya banzembo là, ça peut financer la fondation. Tout ce qui parapé, na ba orphelin, bah, veuve à Zaiko, ah, bah, déshérité à Zaiko, bah, profiter pe na combo à Zaiko, 55 ans après. Faisons quelque chose. Mais Seigneur Kalongo, je viens gentiment vous proposer, pourquoi pas, hein, faire des clips, des chansons, les premières chansons, 6 premières chansons de Zaiko, de 70. On peut le voir, ces clips. Vous le faites avec vos amis qui sont encore en vie. Pourquoi pas, ça fera plaisir aux millions de fanatiques de Zaiko qui sont éparpillés à travers le monde. C'est juste une proposition, mais c'est Jossard Nyokalongo. Eh bien, pour terminer, bon, moi, Nitolandi, histoire à Zaiko Lelo, 55 ans, tu souhaité, président Jossard, mais c'est Jossard Nyokalongo, pourquoi pas un concert hein, d'ici, tu fêté 65 ans, 6 ans, Voloko Bazali, Bozi Bazali, pourquoi pas n'importe où ça, il a besoin loco. On peut mettre les moyens, pourquoi pas, dites-le nous si on peut le faire, ça les Bélé Zali, pourquoi pas voir ce vieux des Zaiko qui vivent encore, Bozi Azali, Nyokalongo Zali, Gina Azali, JP Boussa Azali, vous êtes déjà à 4-5. On peut faire quelque chose. Et ça, la biso plaisir, biso batou, to viva debi Azaiko, Lelo, 55 ans, to sepeli, président Jossard, voilà ma proposition, to yenango, pour la 55 ans Azaiko, et que ça, la biso bien. Voilà, madame, mademoiselles et messieurs, voilà ce que j'ai proposé aussi, je vous ai proposé ce soir, à l'occasion de 55 ans de l'orchestre Zaiko Langalanga. Vous pouvez aussi donner vos souvenirs, hein. Faites des commentaires, hein. Faites des commentaires, dites-nous ce qu'on peut faire pour les 55 ans de Zaiko.
vous savez, la rumba, depuis 2 ans maintenant, est citée parmi les patrimoines immatériels de l'UNESCO. Et quand vous êtes aujourd'hui patrimoine immatériel, il faut que les choses tournent. Il faut organiser des choses tout autour de cette musique. Les concerts, les soirées, les festivals. Il faut faire vivre cette musique. 50-50 Zaïko, ça c'est fait. Pourquoi pas un grand concert avec tous ces vieux, ici à Paris, à Bruxelles, pourquoi pas, hein, en attendant les 60 ans de Zaïko Langalanga. Et là, moi, je fais une proposition, demandant à Jossar Nyokalongo de prendre le courage, d'appeler les autres, faites-nous des clips sur les anciennes chansons de Zaïko, les 6 premières chansons de Zaïko. C'était quoi encore La Touneige, Mosinzo, Paulina, etc., etc. Ça peut financer. On peut créer la fondation Zaïko Langalanga. Nous, les fans des Zaïko à travers le monde, nous pouvons contribuer. Pourquoi pas 1 euro, 2 euros. Ça peut permettre à la fondation de vivre, de financer les études. Ça peut aussi dépanner le veuve, les orphelins, etc., etc. Zaïko aussi, que ça fasse un peu du social, comme le font les autres organisations. Zaïko, c'est une institution. Zaïko, c'est un patrimoine de la musique congolaise moderne. Il faudra quand même penser à ça. Mais c'est Jossar Nyokalongo. Encore une fois, merci pour tout. Voilà, on termine par là. Merci à vous de m'avoir suivi. Merci à Christian Bamou pour la fidélité, pour la réalisation et tout consort. Je fais un coucou à mon ami Ali Bokumba qui est dans la salle. Merci Ali Bokumba. Je n'oublie pas Ricardo Elumbu qui nous suit depuis la région parisienne. Coco Chango, on se retrouve très bientôt pour Bruxelles où nous sommes attendus par Vieki Bonge et Chimpa Karoxy. Nous serons là-bas peut-être la semaine prochaine pour les interviews. Coco Chango, faites-vous signaler. Et j'allais aussi parler d'un deuil qui nous a touchés ici à la rédaction. Nous avons perdu un de nos téléspectateurs. Il s'agit de astronaute baccalauréat. Malheureusement, on n'a pas eu sa photo. Baccalauréat, qui était l'un des fidèles téléspectateurs. Vous vous souvenez, je cite toujours son nom à la fin des émissions. Baccalauréat nous a quittés. Dimanche dernier. Il n'avait que 5 ans. Il n'avait que 55 ans. Baccalauréat est mort. À l'âge de 55 ans, un de mes téléspectateurs, je vous montrerai la photo la fois prochaine. En tout cas, mes sincères condoléances à la famille et à tous les amis de Baccalauréat. Merci de m'avoir suivi. À toi, Eddie, Betty du côté de Lyon, on n'oublie pas. Hein? Betty, on te fait coucou. Timba Liziba du côté de Bruxelles, Yayombo Tepe Yangoana. Tobo sanité, bande konabiso nyonso, pesika bozali, de bolandi biso, Zaïko Langalanga 55 ans, totala kakate, tokumisa kakate, tokomisa pe rumba wa industrie, to sala eloko moko, oyo ko sala peke, et sala social na kati, yambo kanabiso. Merci de m'avoir suivi, et à très bientôt. Bonsoir.